Na mokolo na lelo tokolobela mingi na makambo oyo papa alobaki, makambo ya kobina. Bankoko na biso bamoni mpasi mpo na lingumba oyo bayibaki malamu ete biso tokobinaka te. Soko baye na mbuka balingi bakanga bakimbangisi, bazali kosala bango ndenge nini? Bakobenga mokonzi na mboka, aleyaka benga bato na nyonso to baya. Ntango bato ya mboka nyonso baye bavwandi, ale bakamati masanga ya mbila, babengi ale mama ya komela te, nakomelaka te. Eh, mpo nini omelaka te? Ah, te, namelaka na ngai te. Kenda pembeni. Bapesi oyo ameli, kenda kuna. Ale basilisi bao nyonso bameli te. Sika te bakoloba likambo te, bakojila bo sikasikawa bobeta mbunda. Bakei kokamata mbunda, babandi kobeta mbunda. Ale botelama bobina te, ngai nakobinaka te. Mpo nini okobinaka te? Omeli masanga te, obini te. Mpo na nini? Ah, te, motema na ngai elingi boye. Ntango basilisi, mboka ekabwani biteni misato e mibale, pardon. Banda ntango wana balobi baoyo nyonso babinaka te bazali bakimbangise. Bazali banani? Ebiso tozali banani? Tobina, tobina. Des chrétiens sont en train de danser. Malonga esali pasi likambo wana. Les chrétiens sont en train... Non, on ne danse pas, ce sont des défilés qu'on fait, la fanfare est en train de jouer. Non, papa. Non, papa. Quand ils viennent devant vous, ils sont chrétiens. Mais quand ils sont derrière la fanfare, ils sont en train de danser. Et leur modèle d'habillement, ça signifie qu'à partir de la maison, ils savent qu'ils vont venir danser. C'est comme ça qu'ils se comportent comme ça avec leurs habits. Ah, alors, likambo wana esalaki ye mpasi na motema. Tondima kobina, tondima kobina. Nakokomplike bino, nakokomplike bino, kokomplike wana te. Quand bozokontinue kobina, nakopesa bino na bato oyo babinaka mpenza ke te, mpasi bokomona. Ntango bino bozokontinue kobina, tozoteya te, bozoyoka te. Ntango bakokamata bino ke bon, tokende kobina ndenge ya solo, esika bakomema bino bokoyoka mpasi, ezala ba jeune garçon, ezala ba jeune fille. Ntango tozali kolobela kobina kobina, tedi tozali koenchaîne mbala moko mpe na ba ba musique, banzembo ya libanda. Na Kinshasa, na bana oyo bakobinaka, biso ba jeune, toujours ba jeune, tous bakomi kotya kokola écouteur na litoi, azokanisa faki, nzoka nde azodefile na rythme ya faki, nzoka nde na litoi kuna alanda musique ya libanda. Bajeune oye mikolo ezosalama. Tozomona yango, papa. Ezomonana. Nini etama? Akota ndako ya Nzambe po te telefone etya makelele te, nzoka nde azolanda ne musique ya misusu. Ekomi kutu fiere komona motu nyonso etengami mpo na nini atie écouteur na litoyo. Oh, yo moto aye na ndako ya Nzambe, moko kutu tie biloko ya ndenge wana. Bakimbangisa bango babinaka na bango te, kasi balobi te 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 te, bango bakobinaka bango, tokomonaka, tokomonaka. Soko tokei na ntina te, bango bazali kobina. Yango wana esika wana malamu nde tozwa mayele nde vraiment mokolo mayenga ndatala dirigeant ndenge bokoleka défilé. Ngai nalingi bino bozali mingi, malamu nde ndakisa mpe ebima na pai na bino pa te bayiba nde solo bakimbangisa babinaka te. Soko boye te nde bana na biso bokomona mpasi. Toza kosenga boye, biso toloba kaka bajeune te, mais biso biso bambuta, biso bambuta, esengeli totika bakiti ya kovanda, ezala bapasteur, ezala baselo, bamama na batata, ezala balongi na tenue na biso pastoral, tokɔta na défilé, tolakisa bana ndenge ya etamboli ya défilé. Lokola bapasteur, baselo, balongi, tozali mingi na bankeni. Soko biso tolati, tozali kotambola, toko ezala correct, ezala bamouvement nyonso tu bakapita na bango liboso mpo na kati ya komona na kati ya ba Toencadre bana na biso na défilé. Chaque mouvement, yo responsable, monisaka yo nde motu batia. Yango ba papa balobaki toza makasi na mabondeli.